Ozo sambele pa na parole ya tombo lelo. To sambele na kombo na Yesu. Sambele pa na parole de Dieu ya tombo lelo. Elonge monani koloku mama yobongi na lokumu hallelujah na kolo yoko sina yuda koloku mama yobongi na lokumu na lola bakoyemba elonge monani koloku mama yobongi na lokumu hallelujah na kolo. Amen. Kolo pamble bina. Ba tangli biso Jean 10 verset 21. L'évangile selon Jean chapitre 10 verset 21. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. D'autres disaient, ce ne sont pas les paroles d'un démoniaque. Un démon peut-il ouvrir les yeux des aveugles? Parole du Seigneur. Est-ce que au là? Jean chapitre 10 verset 21. D'autres disaient, ce ne sont pas les paroles d'un démoniaque. Un démon peut-il ouvrir les yeux des aveugles? Amen. Amen. Que plusieurs d'entre eux disaient, il a un démon. Plusieurs d'entre eux disaient, il a un démon, cet homme. Il est fou. Pourquoi l'écoutez-vous? D'autres disaient, ce ne sont pas les paroles d'un démoniaque. Ce ne sont pas les paroles d'un démoniaque. Un démon peut-il ouvrir les yeux des aveugles? Tokolo bamen. Bien-aimés dans le Seigneur, besoin que bateau yo bazali kotalisa na conversation na bango que ils savent quand même quelque chose sur les esprits, sur les démons. Les autres disaient certainement il a un démon. Non, vraiment, ça ce ne sont pas les paroles d'un démoniaque. C'est un homme bien. Pourquoi est-ce qu'un démon peut ouvrir les yeux de quelqu'un? Donc, discussion entre bateaux sur les esprits, sur les démons. Ceux qui vont moni bateau, parce qu'ils ont la kala. Parce quand même discuter sur démons. C'est que vous avez une connaissance. Mais du moins, vous avez coupé sa vie selon connaissance à Zalayango. Et Zalakinin. Yes, aïe parmi eux. A bandi côté ya. Côté Lissabango, Bunzambe, Bukunzina Lol, Nguyana Nzambe, Bikamo Nzambe. Alors, Mbanamoko Basolbanin. C'est Thomas Indemo. C'est puisque Maté Yeso Zalai Koteli Samkoloana, et Zalaki tout à fait contraire na doctrine Bango Bazalaki na Yango. Et le Keli Bango Balobi il a un démon. Donc, toi ne sais pas que les démons existent.
cet homme, il a un démon. Un démon, c'est un esprit, esprit diabolique, c'est-à-dire que il a des démons. Donc, il y a que démon n'a qu'à aider à développer soit penser songolo, démon n'a qu'à muto et qu'on peut essayer et l'autre songolo ya koloba to ya kusala. Alors pour na baki essayer sur le bino makamuto a wuti koloba wa eza démon eza na katena ye eza démon eza na katena ye to koloba men mukolo moko tozeli koya na boulevard tozolongo na gare centrale tozomata tomona mituka la police ezoleka biso wa misato bake kotelema na niveau ya photo Guy en face na poste biso na musika bakangi mutu moko place wana. Alors l'air to poussani basi ba kotseke déjà na jeep ya la police mais to moni baseli ko la tseye et loko loko le liputa l'air to ko mbasolo ba keno moi si moko azeli ko ya azalaki na ye bien na sacoche l'air a commis na niveau ya Sonas toujours sur le boulevard bamoni abwaki sacoche abwaki sacha biloko azalaki na yango abandi kokata bilamba ye moko jusqu'à seka tekali nu sikoyo azeli ko se diriger vers Sonas azeli ko quitter sikoyo vers gare centrale nde babengi la police aye kozoye batuto bazolo banini en tout cas démon moko akari. Donc bato bamoni présence démoniaque. Pourquoi bamoni présence à démon? Ba comprendre que l'homme ne peut pas faire ça. C'est-à-dire qu'une personne où il y a celui qui raisonne bien à cause de l'autre côté, si ce n'est que l'œuvre, il y a diable, il y a démon, il y a esprit moko, des autres c'est y makambo. Donc esprit un démon nakati ya muto azeli koya pona kusala musala négatif. Sozo mo lokole mikolo. Mbule zo beta samedi te. Mbule zo beta vendredi te. Mbule zo c'est le cas dimanche. Pe dimanche ezo beta ba 15h te. Ezo c'est le cas ngonga ya oyo bato za ko se préparer pour la prière. Nde o moni siko e bandi penza ya ezo bisibino ke tokotala le lotsuki bokotala. Alors, na kiliti ba kinwa bazana yango ba demo pe ba yebi ke ba osuki to mimba ngona pisto to longi bango mina ba vi loko Lubumbashi mule zo beta ba tbazo bima bomuni ba tba yebele akwe bisonini kote na biso moyen zala kite mule beta ki makasi tout ça muto komuna action ya diable te. Comment action à diable? Il y a un programme. Quand les réseaux qui s'accrochent au commun Zela, Balandio, Mama Yaka, Pichou, Misuna Ye Baluki. Donc, au lieu que nous goûtons ça, que nous allons obliger que nous sommes hôpital, programme Yosaki n'a pas koufi. Nous sommes pour le sobe que nous n'avons pas de binomba le mi balé, tout mi sato. Mais Satan empêche qu'il y ait empêche qu'il y ait un point d'interrogation. Ce qu'on soit sur le mouvement, la présence démoniaque,
et que la passe pour la réussite na yo na makambo na Nzambe. Puisque tout tourne sur les esprits. Ce qu'on peut c'est biso mato isiko et vous allez bien. Pour na minute de solo ba yo ezo solo lokola pongi. Pour là mais mbeto na yo ezali aote. To peso ndeki to fando yo kabisa. Ce qui est bon le kiti mbeto zonga na ndako. To kolo ba amen. Il y a de nouveau à cause de ces paroles division parmi les Juifs. Plusieurs d'entre eux disaient, il a un démon, il est fou. Pourquoi l'écoutez-vous? D'autres disaient, ce ne sont pas les paroles d'un démoniaque. Un démon peut-il ouvrir les yeux des aveugles? Mouton fongoli mis ya mouton. Baso certainement cet homme il a un démon. Bamusu baso bete bandeko. Est-ce que démon ko fong le monsieur ya mouton? Na lingi place au fandi wana. On meka kota le mpe. Si vina yomoko. Matei tika oyo salaka. Il y a le qui se place au fond de l'homme ayoki est-ce que ça là qui n'a prière l'ité y a l'élo yaye non vous allez commettre une erreur l'ité y a l'élo yaye to yayo pourquoi zolo banaye et ça n'a pas trop son mon que yende a sabier battre ça ma bé tu es plus mauvais que ces gens là. Et le Congo a boyé, c'est le jugement sur le bateau, mais aussi le jugement sur le monte. C'est dangereux. D'ailleurs, ce qu'on fait, c'est qu'on a mouton à condamner à bateau. Oui, il y a un bateau, mais qu'on fait na yete. Ndenga zolo bana bateau, ndenga lo bagana yope. Mais na présence na yo, à celle ko la zana yo lukuta na ye. C'était mauvais. Fanda kana nzembo ya matu Samuel na mituni nzambe pona nini boyi na vina ngai tika via maser mususu tika via mon frère mususu mituna pona vina yomoko tokolo ba amen. Donc bien aimé dans le Seigneur, ne sois pas aveuglé par les démons. Mutozo tonga zako avancer mutozo tonga zo sana makambo yo mutozo tonga bato vina yo tinete ata yo moko zo communauté que vina yo za tinete banani baza ko avec les yo c'est toujours les esprits pesangai matoy c'est l'effort ya kolanda ngata quelques minutes usimbelo ko moko awa na linko tele sabino ko bato yo ba devansa ki biso na bundimi o ba fande l'église avant nous puisque Bible les autres c'est que Jésus a enseigné na kata synagogue amoni mwasimo c'est que bato na bazala ki na prière bazolanda Yesu lero bango bazana prière bazolanda Yesu yona no botamite. Et Bible les hommes que tout ce qui s'est passé avant, c'était pour nous servir d'exemple. Batuyakala, bazalaki kondi ma présence, ya mouli mapé. Ce qui yo, nano yebite, à travers Matthieu Tozo Pes au Kumone Yango. Les esprits existent bel et bien. L'ongole na mutuna yo, oyo yoka kabasolo bake, boki pepe lo kwanete,
Yesu azali kolona nyonso. Yesu azali kolona nyonso. Après ça enseignement sur les démons. Pona ko kebisa bana ye. Pas yebisa bango que résister au diable et il fuira loin. Ceux qui vont résister à Koukimete. Et à mon nom vous chasserez les démons. Donc à tel si que le démon existe. Accident moko et salamaki. Et ça qui na village. Mutuka moko euti na mboka musuba bazali ko côté kabiloko ya mboka na bango côté bisoto zalaki. Mais accident moko et salami bato na bakufi presque bango nyonso na chauffeur. Mutuka déclassé. Mukolo mutuka ayaki kotala biloko nini akoyi kozwa. Mais avant baya sen moko bande ko lekana na place accident esalamaki. Eza nini mboka eza mboka na biso. Biso na ebite tozaka na je moko bazali kobenga ngo lutuku. Banani bayebi lutuku. Bato mutu bayebi. Ezali nini? Lutuku ezali kosala na moi te. Ezala ki je moko ezosala maka na butu. Na butu ya ba air nini? À partir ya ba 20h ti boko ke ndata ba 0h 1h 2h 3h. Alors lutuku wana ezali basina mibali. Bino nyonso bosali cercle. Oya longwe mais auna sina mone loko pe ya ndengo wana. Oya longwa akepa muninga atikeliye. Oya kepe pa muninga tikeli bon éviter bazo benga uni na lingala. Alors je wana ezo sala makaka na butu. Alors tokolongwa awa tokeyi atana kingasani ya suka. D'ailleurs tato to sala na yemingi yeyo afandi. Azalaka na mpu azalaki oya azalaki danger. Papa Daudo na jewana azalaki suka tika na lo bangu na miso bato nende akolo ba men yende to za ko ebisa ye sale loko na azaki danger. Alors ce qui est dit que bokeyi bo sakaniti boko zonga tar ba désert. Mais tant qu'on est biloko ya o kuluna papulinga machette ezalaki na ngote bato baso tambo librement tati tongo. Alors beaucoup longa parfois ba 3h beaucoup longa ba 2h du matin muko musu beaucoup longa même ba 4h muko musu tongo etaneli bino wana. Alors l'air siko toso ya beaucoup ka place wana makelele ya bato baso loba. L'air beaucoup comme makelele ya bato pona bino bozo kanisa parfois ke bato bazawana. L'air beaucoup ya muto azate sauf kipe oya kimimbango azokene kotoy oya kimimbango mama na kufia. Donc chaque fois place on est comme kia ezo bangisa bato. Mais eloko ni ne yayi ko salam vers 15h tout le monde camion moko ye et uti kuna esika bato ba kufaki wana ner baketi tout le monde ba biso to zolo tout le monde ka déjà bato baso sala ba cérémonie bakati soso muto ba chema kilana se bato muri soso likolo esili babeti bangonga siko bazolo manini tokende pa na biso botika lisusu awote bolanda biso bazomata na kamyo mais bazolo baka
botika la wote ezamboka na bino te bolande biso toke na mboka na biso bakuti na camion ba démarrer bakei bande mukolo wana biloko wana toyoka ngosote. Ça dit que bayaki ko zo esprit ya batu na bango wezela kiwana bakei na yango okota ke cimetière okomune cimetière mususu bakamati chaîne ya munene bazingi tombo wana bayoka matakadina bakangi lebite soko somuna mais okoko mituna ezala kanini nano tunite ezali tombo ya mutu oye esprit na ye ezali koya ko déranger batu. Ça veut dire que c'est lui qui se souvient pour ne pas déranger bateau ou betrer na bomoi. Bible les hommes qu'on trouve chez toi personne qui concilie ce qui invoque les esprits. Mutu zolo bezanzambe bakutete pa ina yo mutu oyazo kende kokutana na bateau bazili ko bien les esprits. Penkolo a précisé bien les morts, les esprits des morts. Esprit même ya muto ya kufa bakoyi ko benga yango na Bible ba benga ka ya Samuel eye pe ye kondima na mukanda na Nzambe ndetine bomona ki Yesu na tango bano bande ko tozana elombe nebite koma lere tozo te ya tonne tolaka tatoyo to pesa ye place na ye oye bongi na ye Azaï Lombe. Na lobi Azaï Lombe. Bato yembe kinzembu ya Mobutu sukisa. Batika. Mobutu aza sukisa te. Yesu sukisa. Mobutu te. Boukan setato yo connaissant toutes ces choses. Les raillés. Alongoli batu na ye na séjour de mort. Cet homme de Jésus. A sekusi bango. A memi bango na mukili. Po batuba muna bango. Noko na yo. Tata mwasi. Mama leki. Kolo longule esprit na ye na bakufi. Alatsa ngumusuni. Tika biloka Ezekiel. Miku oyo. Ekola ta. Oyo zama kama Ezekiel te. Ngana zo tema kama ya Yesu. Bien aimé, bateau yo bakufa kala. Kolo ala mwisi bango. Alati bango musuni. Alati bango bilamba. Mutu azole le bilamba. Kolo nde mukolo bilamba. Akope so valise mupimba. Bien aimé, ne sa quoi biso yo qu'attachement cet homme, c'est ta délivrance. Bateau yo bato ba moni bango et c'est là que événement mukolo na Jérusalem alimwisi bango na miso bato akena bango sikoyo na place où ils allaient inconnus jusqu'à maintenant. Ndozo mon lycée c'est Yesu apeseke Abraham na Lazaro na Murish Riche Dieu sangunini. Papa Abraham atali tanga mai. Alobi place côté bino bozali. Na côté bisoto zali. Fossé zana kati papa. Yo ko koma côté te. Bisopeto ko koma kunete. Kulo ayaki ko séparer. Mutu na ye esprit na ye. Soki akofi. Bakoyi ko invoka ngona mukilité. Mutu akoyi ko accéder na place yo zali azate. Place inconnue. Inconnue. Ba ouya Satan ba traininga muna bango soki bolingo bele esprit na bango bobele la mais ya mwana Nzambe te puisque alobi ke ba ouya ye ba ke kopema misana bango ezolanda bango na sima mutu ake kopema yo la musaye ko la musaye te. Donc esprit ya mwana Nzambe ko lo boyi ba ko selela ngote. Alors bato bo mona kana cimetière ba jeune bakangi ezeli bato yo esprit na bango
bazali kosalela yango. Alors ba monisiko ke esprit wana dérangement eleki akeko déranger soit bato mosusu nde ba kiteli yesu ko na cimetière ba ye ko sala bikile na bango bakangi ye kabi malisusu te. Donc les démons existent. Les lois na ligne comme mayo na oyeba que milieu mabe ezali. Ce qu'on s'ala qui na ignorance, ezana ba scène, ezana ba événement, ezana ba acte musus, ezana mi liboso na yo, mais le kolo s'ala qui koyeba te, okoka ko discerner eloko moko te. Bande komoko baye na campagne d'évangélisation vers 10 heures batandaki déjà bakiti podium na bango ezalaki déjà musique ba installé ba intercesseur baza na place ya manifestation bazoze le siko vers ba 15 heures 16 heures bato bande kupusana ata 16 heures démarrage ya campagne. Vers 14 heures na moment intercesseur bazawana bamona mupepe ya Kayin otozo benga tourbillon ezo bande na kwe ya terrain lere bandi na kwe ya terrain etelemi place moko eye munene eye kolongwa munene ya awa na awa munene ya boy emati ese lokola kolongwa awa na se tina batolo ezumo vuli milisusu est possible. Ou et bandi ko tambulisiko yeso ya côté basali. Ah. Attention tala bandi ko likamani. Au lieu attaquer nani mutute e côté siko ina bakiti. E bandi na bakiti wezale côté asima. Yeso ya côté liboso. Papa nano eloko ya boye même yosoko talo lobike mbala liboso na mune eloko boye. Vous bakiti 50 au déjà ce qui n'a sima et zo matalikolo les réseaux matalikolo zo pasuka bitene zo kwe bato bayaka mwali bosoko kanga place ba mama ko kanga place ya ba fande ba manifestation bangu ya kusakanite yeso la ndenga batandaki bakiti. C'est-à-dire que balobi que tozo panza bakiti nyonso lelo baye panza bakiti sikoyo intercesseur siko baso sala au nom de Jésus arrête-toi les razol arrête-toi na et yé place à sali bakuli bakiti nyonso eza bango bandeka na bakiti ti bakiti nyonso esili panza nyonso ni neza na kati ya mupepo moto batinge esprit sikoy eye lokola mupepe esprit wana nde sali à l'œuvre maintenant les repenser bakiti nyonso mupepe teli siko ba intercesseur pour bande ko landa bango moko na moko papa mbangu ya modèle wana en tout cas les rozo tala koma bande ko basali ko kima okolo bakake même oya kimaka na tango Yesu akosa de komoko na kokima na zako soke ndenge na Bible pumbwe ezoke ende ya zo même te que Bible seki mu pepe koti na podium intégrité les repas biloko nyonso nye mbula te ezate ke mbula ezali te wana ezali mutu ente munyaka à cause de la fande pana ya lubike na zana bango lelo
nazana bango lelo atindi nini atindi esprit ba démon baza ko exister ba ko tindi lo démon na tongo bimi na ye okomi na lingwa lo tamponner deux personnes ba kufi nani asali ke lelo o tamponner deux personnes ba kufa ba memission nga muna mulima be batindi lo na tongo. Bien-aimé dans le Seigneur, tellement na mabonde li na ligne côté le Seigneur que les démons existent. Ignorer bangote. Ce qu'on y a qui monte ça comme ce que basate, ça dit que yemo quoi ça démoniaque. Toko lo ba mena. Nde ba sen oyo zo mona na kata ndako na yo. Oyo zo mona kata bombo na yo. Tozulinga semeni ya lobby. L'air toko simba moi sous thème toko zana yango. O ma se niveau de prière o mone bikamo na nzambe na kati ndako na yo. O mone loboko na nzambe na makambo zo sala. Milimu mabe na sera mukili ezali pezo sala musala. Pezo sala musala. Soki ezali ke basi batindelo yango o ko échapper te. Bande ko bake ko somongo na ville ba dissimuler yango ba tiena carton ba memba carton ya babilo comme soso ba misali 4 personnes on a carton pour mon que ba memba marchandise mais ba serki na carton bon le ba sokende ba yo kaka ba sota wap na avenue du commerce batu nyonso mbang babandi ko botola batu biloko batu bazokini bande ko 4 na ba carton na bango pe mbang bazokini bomona basoda bazolanda bango na sima oyake na carton mais oyazalaki na carton mbongo atala basoda olia balanda ba carton mususu balandi ba carton mususu te bazolanda carton ya mbongo azo mzamina ngai to sala kike to bomba na mindekini ba to bazolanda kaka ngai aketi na komina Kinshasa akuti lupango moko akoti na lupango wana sereki na ba porte 6 akoti na ndeko moko alekiti na sambeto na carton na ye afani na so mbetu ya batu ndako ya batu bakolo ndako libanda mukete basoda bakotina lupango lero bakotina lupango tata ya zoyo kana sambetu manzami na ngai bayibike na kotia wana lupango oyo alors soda so azotala ba porte akena porte onde kwa kotaki woyo soda ya solo les esprits bako lata nzoto ya mutu Yesu alata ki nzoto ya mutu il était Dieu mais lokola yaki na mukila lati nzoto ya mutu ndio tobenga ki Yesu akoti na ndekwana azana salo le razoberuka na salo mbala moko pa akoti na chambre le akoti na chambre atali na sambeto alobi na bima na carton sino tena zo bomelo na sambeto ndeko ya bima na carton pese carton bakamete carton bachena na mutuka bango pe bafongoli na nu carton te mais basu carton bachena mutuka balobi ulengo kofo bomba beto na makolo wa ndeko chama boko boy so zo tuna bat est-ce que basoto bazaya solo nani akupesa réponse bien-aimé dans le Seigneur vina yondengo sawan mukilebe etinda batemo de façon que yoko resirte or milimu mape ezana supériorité sur les autres abat okoki ko sala tout mais resite ko salate okobaluka okosala nyonso otangi classe
Oza makasi, oza mayele, oza kitoko. Mais réussite ya vie et supprime ma paix. Ou balarke na vie na yo ko réussite. Réussite na yo eza Yesu. Na moment ko comprendre que oza posséder faux semble mulima be kende na za ko biso yo ke vie na yo pe bongi. Est-ce que beaucoup lo ba mene bande? Na yebisaki bino pona ndeko oya zalaki ko sala trafic à tout moment bazo boto le yeka diamant ezaka ya valeur 400,000 300,000 ko kangisa 300,000 dollars eza chiffre d'affaires ezala na poto ezala awa 300,000 dollars eza mukete même 100,000 dollars muto aseliti azui 100,000 dollars eza ibele. Mais les besoins de mutu 300,000, 350,000, ils ont pour bobo maillé. 2 fois, besoin de les diamants. Ce qui a commis la barrière, ça veut dire que, au commun de caca, fongole pine, or diamant tient pine. Bakangi de maman boto. Et ça caca, l'ongole kito, n'est-ce diamant c'est basu diamant. Mais bango besoin bandenge nini major moko azalaka na kamwa bato na ye okomona ka fongola na mutema bandi kolenga ndera kufongola baba muni jama bazui. Mais mbala ya misato azonga ka miboma amisala mabe fin de fait ayeko se ressaisir na teka lupango mususu na kusala nini yanga musala nyosi yango na moma azo teka lupango pour remonter les sources avant de consommer des mamans sources amoni mutoyer le colonel de komoko yebisinga yao amoni mutu moko aye ayebise que omoni po bino bobonga bosambele koko na bino achebino na mulangi na yewana izalaka na mboka na bango bino nyoso bana famille bozana mulangi moko boyi soki bobimi na mulangi te bino boko resirte ayemba ngwa ko yebisanga papa to ndenge ni tokobi mana mulangi amoni mutu aye mukilo boso mone ezali na réalité soki nzamba teleso yango te okobanda ko bunda jusqu'à ce que kokufa eloko ya malonga pe oseli na vie ezate pona nini puisque tozana diable tozana satana na mukili mutu ana yebise yakaye ulingo mi bomo pona nini a expliquer yeti a serviteur makamnyo soso mono bato baso nyokolo yo eza famille na yo ba soda nyoso mona kawana baza ba soda ya solo te eza tata mwasi na bino eza leki na yo ezali pe bande ko ya ba papa leki na yo na ba papa kulutu nde ba soda mona kawana ya lubite basuta ne bibilongi na bango tere alobi oyo yebaka bilongi na bango anite okwebe bilongi na bango sikoyo omoni muto ajele ko na ndoto wana mari de nuit femme de nuit oya ya ko bete yo mikolo nyonso wana okoyeba ye zamba ko peso image na ye normal azala kama moya botio ko kansiteke zala kama mama moko ya quartier te kaka mama ya boto nda beta ka yo wana bien aimé makambu spirituel mwana na yo akoyiko ya zo nyoko le yo sans que ayokele yo mawa na tongo pe pesani mbote bien azolo pe mama ulali bien te amemi yo pe hôpital aye ko fandele yo pe azo pangisa yo mutoki mais yende mutozo nyoko le yo c'est ça côté spirituel ezanga mawa ezanga bolingo monde spirituel monde mabe bien aimé dans le Seigneur bitumba nyonso ya mulimu longa yango soki ezalaki yango te de Yesu atika kiti na bokonzi akitango na mokili te soki bomonaki Yesu ayaki mpona makambo oyo bato bazalaki na moyen ya komifaire en sortir te kono alobi bo soki natiki bango boyi basili soki natiki bango boyi moto akosunga bango
azate ndeti na tiki kiti na bokonzi ayeti na se pona kopesa yo elonga ya devant n'importe quel problème soko siteka komuna Yesu milieu mabesa nini ekimi mutu moko akoloba mena bien mais lelo na évité j'ai l'impression ya batu ebele bazolanda ngai te non on dirait bamusu bazolala on dirait les envoûtements moko boye c'est pas est-ce que Kasongo azali Kasongo Miki azali Miki okoti nzemoni na ta 2 minutes nazo sentir présence démoniaque okoti nzemoni Hallelujah. Hallelujah. Mettez-la Jésus, milolo, milolo, milolo. Yo bongi na kembo. Yepo we zambi wani. Mukalanga wudi wa kuchina yo. Wani zambi wudi wa kuchina yo. Mumiaba yosu wudi wa kuchina. Baba tutudi mwaku banemeka. Fumwadi tunga tudi mwaku munemeka. Bazambi wani wudi waku china yo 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 ambwe Mubanshi kayi pabulobe Mububanshi bwenda Wudi mwakale ne buko keshi Mwakukumba jana shaka sunsa kamwa Kubula bamoyo wenda Wani zambi wudi waku china yo yo Mawesha wani wudi waku china Zambi wa mukuna wudi waku china Papa Zambi wa kwela kasala kwela kankundulila kamulanshi lanshi Mubashi kayi pabula babu Mubashi bwenda Udi mwakala ne buko keshi Mwakukumba jana shaka sunsa kamwa Kubula bamoyo wenda Zambi wani udi waku china yo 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 Udi mumanda mudi mifuba yenze kamunda mama mwenda wa mwana Chama kanda udi waku china yo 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 Ndashu mwipa walu banza lwanyi mema jova Wakushila bana bani mema kuya kulendo Zambi akwelela chingundulila chako moyo wa munda Bayani wani mema Yepo we zambi wani Mukalenga wudi waku china Zambi amukuna wudi waku china yo yo Chama kanda zambi akwepelanga na nenda Wamwepelanga na nenda ye kukukwata kuchansa Ye mungu atakuchansa kwa kushisha kwenda nenda Zambi wani wudi waku china tatu wani Mumiaba yosu wudi waku china
Haleluya yo yo. Mubashika ipabulo bebu. Mububashi bwenda. Uri mwakala ne bukokeshi. Mwakukumba jana shakasusa kamwa. Kubula bamoya wenda. Zambi wane uri wakuchina. Yo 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 yo. Amwe. Ipabulo bebu mukwela kwenda kwa menshi uri mwakala ne bukokeshi mwakukumba jana shankubita umwa kubula wenda yeya zambia mukuna uri wakuchina yo